Cuisine Yannick TV nde makambo. Cuisine Yannick TV maman de trois garçons, maman de 3 G. Na kati ya chaîne ya Cuisine Yannick solution ya tout sur tout. Purchase your tracks today. bima no yaya sala mamu soki okosala finga na bato te lokola manike manike nde aza bongo aforsa te so amonisi miso ya moike kombo nde eza asu te aye ofinga sila po batia ye kaka batala ye aza lokola nzete nzete ebetela kaki aza lokola donc shakazulu mo boye mama mo boye ndoki kotala elongi ye na minu ni kotala mwasi mo boye ya salite elongi mabe aza lokola pede basali ye surgie aza lokola mwa mobali bakomisa ye mwa mwasi aza na place moko te ya kitoko te kosimba ana bisika moko te omona ata mosuni tala mwa nsima lokola bula fufa 500 tala mwa libele na tolo eza te amona lokola pede mpenza to pede ya mabe elongi mabe mais soki oye kovandela bato monoko wana supu boye ekweya bapeke o oh, lèvre sang yo na lèvre serso te eza na mbebo ekweya lokola kaso esila elastique yo na lèvre ta oya monoko ezeba nde to pas belle ozalaka kitoko te nayebi te na kala yango na sika mpo kala na sika ezaka ndenge moko okofinga kaka bato baleki yo mpo ani biso toyebi ke koleka ezalaka te na mokili tout est vanité maya yo ekomaki motema mabe soki na otango otalaka miroir mobali no wana ozalaki na ti obala ti oyebana na vino oza boye misasa eboti nzoto mobimba partout chaka esi okoli makasi moto ataka ya kofingaka baninga basi moto asali yo eloko te asimbi yo te atushe yo te mais oyeka mpo na oyo kofinge mpo anini batia yo kaka nga soki yo na bisika nauti na prison kuna po ata ofingaki olobi ke okotaki obimaki mais esi okotaki déjà prison esi oyoki eloko ya moto esi bashofaki yo mpena oyokaki yango esi oliaki vungule esi opasaki nini na prison eyasiki oteyemi fo teyama oza naka mpona ofinga bato balokwa nzete betela kake boye eh, oza lokola mutu moko boye nayebi te nga soki mama na nga me nabetaka yo je te jure okreaka batrouble batrouble moto ya génération na réseau sociaux aza te yo na janine bomolo janine bomolo ndumba kala mama mokolo na ozela opesa su réponse oyo ofinga fere oye lisusu te eh. oye lisusu kofinga te eh. na ozela mpena mama mokolo boye 72 ans mais oza utilise ndumba kala molaso bondo ye bordel mwasi asoni ateka nzoto lokola lipa na nguba lokola kwanga na thomson etulaka te mwasi alala na bambwa na bacheval ateka nzoto na pardon fille moko aye janine mwasi mundele asomba lopango me na mbongo masumu ye janine bomolo okota lola te okota lifelo wa mwasi enfer mutakala populaire alokola bitabe pola basuki mabe na elongi oyo kwa nyau alokola mo lokola bule doko change ya bilongi mais soki ata mokolo bapesi yo mpe ntango ya kokoma porte parole mo boya ofingelaka bato na vie so bozwi te bokoma mitema mabe bese bosala kindumba kindumba na boye eretrapa bato na avenir so oza en retard na vie oyebi nzambe te ekoretrapa na avenir okozanga ata mobali oyo otui ata koko mondele yango eko tozo mondele evanda na mondele ndako moko obota bana mindele oza na bana mindele kindumba osala obota mindele te kaka basa mindele na monoko bino mpo na bino mindele baza ba extra ordinaire na mokili oyo Eh, omona mama moko eposa nzoto elembi pene ekomi mabe amonaki mama akoli atiaka nao crayon nayebi te akata bakiki te atiaka nao kaka basuki ya mabe yo pena mama ntango ya peine chaud peine chaud pena oyo batie na moto pena babenda mafuta pena na peine bazobenda si si peine chaud à l'époque mama peine chaud so ozwi mula bezongi makasi yo osala peine chaud Parce que ti lelo ozaka na besoin ozala na actualité. Ti lelo ozaka na besoin ozala na actualité. Moto asala na ntango ya peine chaud. Atie atie peine na kati ya moto ya mbabola ya lituka. Azwi pomade to mafuta mbila to mafuta huile. Asoki na suki ya naturel. Ala azwi peine na moto. Azobenda boye. Bino bosala yango bajani bomono te. Nga kutu naozela yo mpo tosano beloko yo ofingaka bato wana osalaka baje. Naozela yo lisusu oyo ofinga su fere nde oza kofinga fere na mama. J'espère que olapi oteyami. Nga mpe naozela yo lisusu mpo naofinga nabaki naofinga yo te. Naosimba nde mosisa na yo kote ozotindela bazotindela yo kote ozobimela. Kote tantine naotinda kote na kodecortike bino kote na kosasa bino kote na kolia bino na koboma yo. Na tension po obelaka da tension nde oza bon na age no bongo moto fo oluka mpena Nzambe otanga osambela. Po bana mike ba innocent bayebi mabe te bazokufa bazokende na sa mabele. Bazolala balamuki boye fièvre mwana bebe akufi innocente. Mais comme mama osali mabe oteki bolumbu obebisi ba vie bato ebele na bangola wana. Omi babana ebele wana makila bato ebele na maboko na mutu na yo. Yango epesa yo liboma. Bobomi bana bato ebele ba jeune fille na ba Luanda wana. Bosacrifier bato ebele na ba vie na bino. Bozalaka toujours na oyo boza wana. Comprendre? So pena oza mwasi atembe pena mama atembe pena ose respectaka pena te. Yaka su na TV vanda finga su Ferre. Toyaka su na TV finga mama Marie. Donc na famille na yo, quand bomolo wana bako regretter pourquoi bapesaki yo yango. Nakosambwisa bino bima na yo yaya sala makambo mosusu okosala finga na bato te lokola Manike. Manike nde aza bongo aforçaka te. So amonisi miso ya moyike kombo nde eza su te. Aye yo finga sila. Po batia ye kaka batala ye aza lokola nzete nzete ebetela kaki aza lokola donc Shaka Zulu moko boye mama moko boye ndoki. Kotala elongi ye na minu ni kotala mwasi moko boye ya salite elongi mabe aza lokola pede basali ye chirurgie. Aza lokola mwana mobali bakomisa ye mwana mwasi. Aza na place moko te ya kitoko te kosimba. Ana bisika moko te omona ata mosuni tala mwa nsima lokola bula fufa 500. Tala mwa libele na tolo eza te donc amona lokola pede mpenza to pede ya mabe elongi mabe mais soki oye kovandela bato monoko wana supu boye ekweya bapeke oh lèvre sang yo na lèvre serso te eza mbebo ekweya lokola kaso esila elastique yo na lèvre ta wa monoko ezeba nde to pas belle ozalaka kitoko te nayebi te na kala yango na sika mpo kala na sika ezaka nde moko okofinga kaka bato baleki yo mpo ani biso toyebi ke koleka ezalaka te na mokili tout est vanité maya yo ekomaki motema mabe soki na otango otalaka miroir Mobali no wana ozalaki na yo obala ti. Oyo bana na vie no na bomi sasa eboti nzoto mobimba partout chaka. Esi okoli makasi moto na tanka ya kofingaka baninga basi. Moto asali yo eloko te, asimbi yo te, atouche yo te, mais oyeka mpo na oyo kofinge mpo nini batia yo kaka. Nga soki yo na bisika na wuti na prison kuna, po ata ofingaki olobi ke okotaki obimaki, mais esi okotaki deja prison. Esi oyoki eloko ya moto, esi ba chauffaki yo pene oyokaki yango. Esi oliaki vungule, esi opataki nini na prison. Esi ke oteyemi fo teyama. Oza naka mpona ofinga bato lokola nzete betela kake boye. Eh, oza lokola mutu moko boye nayebi te nga azalaki mama na nga me nabetaka yo. Je te jure. Okreaka ba trouble ba trouble mutu ya génération na réseau sociaux aza te yo na Janine Bomolo. Janine Bomolo ndumba kala mama mukolo na ozelo opesa su réponse oyo ofinga Ferre. Oye lisusu te eh. Oye lisusu kofinga te eh. Na ozelo pena mama mukolo boye 72 ans mais oza utiliser ndumba kala molaso bondo ye bordel. Mwasi soni ateka nzoto lokola lipa na nguba. Lokola kwanga na Thompson etulaka te. Mwasi alala na bambwa na bacheval ateka nzoto na pardon fille moko aye Janine mwana mwasi mundele asomba lopango mais na mbongo masumu ye Janine bomolo okota lola te okota lifelo wa mwasi enfer mutakala populaire aloka bitabe pola basuki mabe na elongi oyo kwa nyau aloka emo lokola bule doko change ya bilongi mais soki ata mokolo bapesi yo mpe ntango ya kokoma porte parole moko boya kofingelaka bato na vie so bozwi te bokoma mitema mabe bese bosala kindumba kindumba nde boye eretrapa bato na avenir so oza en retard na vie oyebi nzambe te ekoretrapa na avenir okozanga ata mobali oyo ata tui ata koko mundele yango eko tozo mundele evanda na mundele ndako moko obota bana mindele oza na bana mindele kindumba osala obota mindele te kaka basa mindele na monoko bino mpo na bino mindele baza ba extra ordinaire na mokili oyo Eh, omona mama moko eposa nzoto elembi pene ekomi mabe amonaki mama akoli atiaka nao crayon nayebi te akata bakiki te atiaka nao kaka basuki ya mabe yo pena mama ntango ya peine chaud peine chaud pena oyo batie na moto pena babenda mafuta pena na peine bazobenda si si peine chaud à l'époque mama peine chaud so ozwi mbula bezongi makasi yo osala peine chaud Parce que ti lelo ozaka na besoin na actualité. Ti lelo ozaka na besoin na actualité. Moto asala na ntango ya peine chaud. Atie atie peine na kati ya moto ya mbabola ya lituka. Azwi pomade to mafuta mbila to mafuta huile. Asoki na suki ya naturel. Ala azwi peine na moto. Azobenda boye. Bino bosala yango bajani bomonoti. Nga kutu naozela yo mpo tosano beloko yo ofingaka bato wana osalaka baje. Naozela yo lisusu oyo ofinga su fere nde oza kofinga fere na mama. J'espère que olapi oteyami. Nga mpe naozela yo lisusu mpo naofinga nabaki naofinga yo te. Naosimba nde mosisa na yo kote ozotindela bazotindela yo kote ozobimela. Kote tantine naotinda kote na kodecortike bino kote na kosasa bino kote na kolia bino na koboma yo na tension mpo obelaka da tension nde oza bon na age nobonga moto mofo oluka mpena nzambe otanga osambela. Po bana mike ba innocent bayebi mabe te bazokufa bazokende na sa mabele bazolala balamuki boye fièvre omona bebe akufi innocente mais ce mama osali mabe oteki bolumbu obebisi bavie bato ebele na bangola wana omi babana ebele wana makiya bato ebele na maboko na motu na yo yango epesa yo liboma bobomi bana bato ebele ba jeune fille na balwanda wana bosakrifie bato ebele na bavie na bino mpo bozalaka toujours na oyo boza wana comprendre so mpena oza mwasi atembe mpena mama atembe mpena ose respectaka mpena te yaka su na tv vanda finga su feri toyaka su na tv finga mama marie na famille na yo kaka bomolo wana bakoregrete pourkui bapesaki yo yango nakosambwisa bino Elombe, elomba bitumba na ngai nzambe alola Elombe, elomba bitumba na ngai nzambe alola Elombe, elomba bitumba na ngai nkosi na yuda Elombe, elomba bitumba na ngai nzambe alola Mobundeli na ngai yo nde olongisaka ngai ntango banguna bakoluka ngai yo nde obombaka ngai ntango banguna bakolanda